Boni ozosala nini wana tomoni oza na cuisine oza kolamba o oza ko video tozo comprendre yango te eza nini au juste concept pesa concept po nazo koyoka kuna miziki nazo komona koto bazo kolamba nazo mona koto ozo kobina au juste oza nini eh Mpona kopesa reponse video eza nga nala sexy sirène to pala nge kenda boye donc video na nga koto bomona la sexy olamba koto bomona mipende la sexy asa bwaki culotte kuna bomoni tolo la sexy atindiki wana ndenge ya seduction makasi koto mpe bomoni la sexy mama lopango Mama ya kolamba la sexy azala nde bongo awa nde boye ekendaka o koto bomoni la sexy aza na cuisine koto bomoni la sexy aza na salon aza kobina donc ngai naza la sexy donc partout partout mais la sexy au fond video eza titre nini Po tomoni yo cuisine, salon tozoyeba te kolia kola ezo ko melanger po eza nga ti nga na la sexy ti bomona kuna mbetu yo la sexy eza santa ute biso video pe esili deja tokati. Boni ozosala nini wana tomoni oza na cuisine oza kolamba o oza ko.